Il vient Charlie à son bébé, à gros c'est le moment. Dana dernière série, les gens avec question d'écrire Charlie l'émission, alors balanguer le rodé. Comment possible qu'on a solo na yobi? Ton solo l'a expliqué en IP. Cause ni yuna sara bon, on est entre nous. Ce qui sara sim se coche, tu n'as sara kawan. Bon, non, on va passer na bino. Tant que l'on sera vous planer, vous n'angez vous torcher, bon, on est long nangai. Bon, on est long nangai. Comment possible que continuer nangai depuis la voiture n'a qu'à partir. Bon, il vient Charlie. Maman qui va mana non bâti na yo. Il y a plus sur la carte ni. On va pas dire Sarah. Tant qu'on finit qui on a poto oh yaya on va gagner si biso ah. Maman on finit qui c'est même fi on a no yebisa ye. Yo mtolo ba kango tout a bien na terme pour comme on a netité. Ne fi na za na za salité. OK te kombo na nga pola lisanga na kasho na kimutema mabe na yo Charlie. Charlie na funga na finga Charlie point. Na finga ite ko so na finga na finga kitoko makasi pe correct. Suwa ko ba ka mebebe ngai te nga jo starter. Ngai supenda ni to ba linga ka te ngai te muto na tina ki sala kata ndaku na yo. Bakamungana tina sarate vie na ebiso monika ndongo tekika komo na ngana kanga okomi munguna na tina kufa tina kila sema ba ko munguna na na peso so espace te ce qui kombo na ngai kota pona Charlie c'est que Charlie okananga kala Charlie yo lesanga Charlie yo letanga te attends o letanga to za jigolo ko to na ndaba ta poto ko bala tumba tombo jini na basket allez oyo bebi sa pesa musala na ngai za wone komi to na état de droit toi voice ba sarah ya sarah to na WhatsApp nanga ezamba suka sarah to la komelanga o komelanga na sens ni yo to ba ndoto na minene yo ko tsana kiti ono te caméra po o insulter batu o loba makambo oyo ba ko boya mutu wana kutu pete pona yo eke to ke no to songa yo pa ko ma ozata ma yele ken wa ma yele ken yo va mutu na yo ken to ke na ba beza to ke na ba beza ken lo ko yo sali wona zalaka ken ali batriquer par rapport à Nelly ken yo ko nous malo ba pour nana yango pesi sarato la ba porte au fond ba. Mais moi je pense que Ken déjà n'a reproché à plusieurs personnes. Na minute tu as reproché à plusieurs personnes. Ozomona. Donc bakisa kate. Ozomona. Même atabata est victime parce que ba fandi ba ngomba ba yebike Ken a soli mabe. Donc ça dit c'est pas la peine biso beto yo bakisa isusu. Mais pas fallu bon ça là. Ken nga soulé. Souvent on sait que Ken siko to balko. Ah tiens c'est. Na ndenga mabete, souvent ba so sait que non, souvent on sait Ken siko ko mabete nous so yo sanga na bango. Na Ken asali mabe manya. Ata fie na nga na ide ya kala mais faut to lo ba so sali mabe. Yango na otoloba soki bato est victime ba on reconnaît pe que Ken azape ka mutu abunda pe belé. Mutu oyo asali 40 jours opengwa te na 45e jour apengwi. Bo limbisi te. Ozo comprendre? Voilà. Otala mabete, yon a lobby. Mutu oyo pasali mabe pendant 40 jours na 45e jour a tombé na mutambo. Est-ce que bo limbisi te? Vous êtes sur la Witch Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Vous êtes sur la Witch Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Salut Kinshasa, salut Brazzaville, Angola, Allemagne, Belgique, comme je l'ai dit toujours, tout compte fait, salut le monde entier. Voilà, très heureuse de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs, juste pour sauver cette très belle émission de ces beaux sites La Witch Télévision, de moi-même Nora Kalanji La Witch que je suis. Merci de vous abonner massivement sur Ressemble à vous ne serez pas déçus. Laissez-moi vous dire qu'il s'agit de La Witch Télévision. Je demande en tout cas à tout le monde de vous abonner sur Ressemble à vous ne serez pas déçus. Merci beaucoup à toi Merveille Mampouya derrière la caméra. Je dis merci beaucoup à Moura de la presse pour l'assistance. Bonne guérison à toi Laura Choumawete grâce à tes mots. Donc voilà, je crois qu'on va la Ouija avec mes deux concerts. Donc voilà, à ma gauche, j'ai Malika Mania, la femme sage. Et à ma droite, j'ai Carmel Odia, la fille à papa, la fille insupportable. La fille, elle, quand elle parle, donc il faut la laisser parler. Donc voilà, c'est un duo de deux filles qui ne cessent pas de parler. Voilà. Alors à ma gauche, j'aimerais déjà dire bonjour Mania Maniango. Ouais, bonjour Nora Kalonji La Witch, bonjour na Batutu Balindajo Mania Malika, Babounia Malika Officiel TV, bonjour. Bonjour, on a abonné puis à La Witch Télévision. Batutu va soutenir physiquement, moralement, mon vieux de mon l'homme des paroles. Merci beaucoup à toi, la joie à ma de très très puissante. Merci beaucoup à toi, l'homme de Kingaka, tu puisses que Kingaka, tu l'homme fort. Balobi des midi et moko, ils ont un 9 beaucoup ma sang. Donc ça dit,
tozanga bajoueur ya makasi mais c'est-à-dire po tozwaka tozala honoré obobakisa chancel mbemba donc moko ezanga na 9 po ekokasa donc c'est-à-dire si obakisi chancel mbemba sa tokangi koki donc merci beaucoup na batutu balinga justement ya malika batutu basoutenanga physiquement financièrement en tout cas nalinga bino mingi bonjour à Carmel Odia bonjour na merveille Mampouya merci beaucoup bonjour amour à de la presse voilà je vais à ma droite Carmel Odia la fille à papa bonjour bonjour c'est tana ba obana na douceur mais tango laou kaka douceur nyonso ki na la mai bonjour Nora Kalon bonjour na Madia Bosi le kolanga lokola yi bonjour na yaki on peut non vraiment c'était 9 comme on a son papa range et ça merci na belanga papa sans mon calio non c'est récupération merci pour merci na l'ami selon mon cœur papa Louis Victor et Kialos obligation complet merci déjà cadeau déjà comment qui pour anniversaire merci na ye moko chancel mbemba demidier qui ngakati chancel Mbemba oh aleki azate ngaka kamelo na mnalo ba chancel mbemba demidier yanga depuis kala ya musoso limite soki tembe tuna onya rosa mama rosa sa mascara jino kabana ngokosha merci beaucoup ça net ka ba kosa na déjà kadongo kande zala ka ba bi madame Otray qui est la maman sur de moi madame maman pasteur Esther qui est la moi de soir votre qui est là merci pour tout merci na boss de boss Razi qui est là merci pour tout na famille qui est la maman sur ça pour ngai merci na batutu balinga ka Carmen et la fille à papa moi Sinzambe pesele. Waouh, tout bas c'est super salé. Voilà, je crois que les actualités nous obligent, mais ok, donc vraiment mollo lentement et sûrement. Mais avant tout, on a glissé dans nous, Malika, parce que Internet, tous ceux qui m'ont alerte, ils m'ont roboué. Tout le monde dit que non, arrestation, il y a Malika, arrestation à Odia, arrestation à Fivette, arrestation il y a Bateau Belé, en fait, ma fille est Belé. Tout le monde dit juste arrestation, ils ont qui y a quoi? Bon, là oui, moi j'espère que Odia est présente, mais comme Odia est à pour ça Olobate, mais on a pas parce que d'accord, mais on a l'ingaki du coup au bandana na Odia parce que Odia a yem tazaki na souciat a yebaki but après to yeba pas Odia comme on a écouté kunende. Voilà, alors Carmel Odia balobi ba kanga qui en plein boulot. Oyo déjà ezala raté ko kanga muto en plein boulot bo la moni muto silisi boulot à longue place aza abimi ne bokangie mais du coup ba kanga ki yo to linto yeba vraiment elo ni netinda ki ba ko zwa mukama te ba kende na bino na ravie na ngai Clovis Tamboué to vie na ngai Clovis bon ba konda mboka tout na monso lua na mboka ezala te parce que na moment na lua na mboka oyo koma ko so pesi muto mboka yo kango ndengo so kindi ya ko kanga kut ne batali kango bakangela kingate qui est venu Charlie maman basi na ye bambanda kuna bazaye maman na bango et qui bo mbanda kuna ba ko kan sabat ne singa na sepela TV Charlie you a vu na solana entre nous jour na to kuta na papier ser na Élysée Luambo motema enongo Luambo chete sali la MD3 oui makamnino yo ebisaka ngapo na ba confort na ba toesta ba te bebe na ko banga tina ko ba oh ba comprendre atumba bango ba yo ke ko ebisa les tu veux y aller moi si na yo wana yo finga ka moi si wana aza minu salite moi si wana za mabe yo wando finga to fana no zoloba oyebisa bango bakanga bana nanga kuna sola na bon TV Charles mo za mutama be ngana défendre kutu pour on na yo tina bato bakanga ngala Kinshasa obie so za la raison non ba orobimantata on est état de droit on est état de droit comment possible yo ke betanga 12 au moment yo bi ke mwana na sarata kena na kasa ndaku na yo bato atinde za camarade na yo Teng ba komo na banga tena oloba to vana wana ngo oloba za ba preuve yo mo mtoba ke bongo na banga il vient Charlinga so ne bebo le ko selo mo bon dana denga sa religion ba question de écrire Charlie l'émission alo balange lokote comment possible ngana solo na yo bien to solo le expliquer ngai pe cause ni yo na sara ba ne ko bima entre nous soki osika sara simse ko senti nga sara ka wana bon na longola basem na bino to ba ke do sala mu plana mu nanja mu torcher bo mo na ilongo na ngai bo mo na ilongo na ngate comment possible ko tina nga depuis na boto na kina parquet o ko ba ke sa banana nga fana ke tuna vie na biso Clovis to tuna mono maka moneka na kata mboka oluala mboko ezate so pesi ka mbobo kanga mutu nega olingo lingi mutu musika tala vie Charlie Prince pe anana beso lo bato somna lo bono kasolo mabe kena lo ko vie Joe bato linga ko to sala bo ba renyo ko ba masa no ba linga ko to sala zalu pona yo na ba fino sala ngai Carmen Odia ngai mana ngo sala mutu so ka meminga na prison ko manke mutu il s'agit que kufa na prison lo ke kufa ko ba parents bazate nani yo ngo ko betanga 12 obokanga pana so ko na so saka bangote
semeki no mutu alobi mobali ya mwasi no na poto wana mutu to nene ya bengi alobi yo mutu beba kanisa biso boni ve Charles mama ki bambana no basi na yo ya biso na kati ni obamba bimana Sarah tango finga ki fiwa na poto o ya na bakangisi biso mama finga ki sina mni fiwa na bana oyebisa ye yo mutu aloba yango kuto bina terme polo ko me mona netite ne fiwa na Sarah nenga za salite makambo nga za ki innocent nake kuna moni ba liste ba manya na bakati Moura bazoto ngutu moura soza moi mwasi tala ba komo bazunyesa ba itala kango déjà wana et c'est un sens mais vie Charles yo ba bêtise noto ngosala kibiso kozala kite oluko ko tsebiso tandeni ba ya ko kanga 17 yango luala mboko ezakate vie Charles mutaba kisa mutamboko azati nzamba abolingo nazaki na ngai innocent na likambo wana mais yo yebi makamio lobela nga pona moi mwasi wana au grand frère na kangisa biso o yebi makamio lobaki tongo sema mno bolingo biso tozaki na kati wana so bato bazana jaloux ba camarade ozana ba Joe Star ba tole bébé ozana bango yanga problème ni na kati Joe Star a comment jaloux yanga problème nini wana vie yo kene na nga mabe en tout cas nga vie nga na ninga to manga na ba prison to bonga depuis na bato na après tanga ba te kota kuna en tout cas venons ya menga ba koma munguna na nga à partir à jour on comment munguna na nga o menga place mabe en tout cas vie yo mérite nyo songa na ndolo bana yo o triquer nga metanga 12 na kinsasa oyo wana kosi na yo 12 on est simbate 12 ans c'est peut-être obenga ba fait so ba nani o sana ba camarade no bi oboya bango ba sa jalouse na ba camarade no wana vie parole comme peut ça pour notre respect ko peut ça pour notre respect on a la kana to na bona ko déborder na nga vie na ko déborder peut ça pour notre respect yo ko tsele malika na jour wana na wa malika sala wapi entre nous to fanda ngana ndalo bila Sarah mwasi na mijuala wala o bomba prix ko ba mwende baluka nga makambo manya sala kate ngana la kiso ko na sala capture na bifie ta mono Sarah zo komela nga yo na bifie na bloquer ngana côté la yo ko beta nga 12 avion au mérite oh tant Sarah nga komela ki yo la ki paye bifie njo kana tina sona tie jo to zakina inde to da beta biso 12 baka nga ngai na naneya aboni boy ko vela kinsa so avion mi kosi na yo e bo tango bimaki obenga ki ete ke na bebe tuma biso to finga to côté liyo mo ke beta nga 12 tonto wana lobi ba solo na neneya abi neneya na zaka beso ko sabino te na bengi Charlie Prince abi kangisa wana lingaba na te surtout neneya boni boy ko vie pesa pour le respect ko et pesa no pour le respect et si manya na 4 na mona sala tiko pesa nsukanda odia o police solo sa dikuna manya eko sani kuna na kati likola ngana za innocent o ba pesa na so saboti so la langa te ndako defona bien ko beto tourner be mission mo lingo beta nga 12 boy nyoye lingo beta nga 12 yo ko to so 12 te ngala ko beto ne ya para na bi so ba vérité para luka ba diversion no kuna olobi ki balinga ko te pona zuwa boy makambe bebe ngai te nga Joe Star te ngai supenda ni ke bato balinga ko te ngai te muto na tina ki Sarah kata ndako na yo abi so makambo ngana tina Sarah te vie na ebiso monika ndongo tekika komo na bakanga o komi munguna na tina kuva tina okela sama be ko munguna na nga na peso so espace te Odia, calme-toi, le temps Odia s'est calmé nous apparemment Amati vraiment makasi Malika tozongi pa na yo vraiment na ebite yo na yo sala ke émission ngo zala na kati manya batukutu bato zala émission wana zaki ngaku na eki eko ya pe na kuta bango nene ya vivette mama Gucci nana nango lisusu wala ngai kuna nona mama mwasi ne Sarah wana mama mwasi ne Sarah manya batu je me vomona bato zala matanga mais liste ke kuna sobi bo Sarah na fiana mabele solo wana ye longi mabele ko porta boloko wana Malika Maya tout ce qu'on Odia respirer nano apparemment elle est vraiment montée na ebite na ngambu na yo tant yo s'est présenté baloben onini ti basoda baye basoda bancercle qui terrasse tout partout coin biso toyebi na biso te ke toza pe na tension te ke basoda baye peut-être pour na kanga biso ozomona oui comme bongo bafina so comme ka ona na mobile na génération meki bakango ngape na zo luka mobile ya génération colonel poli kolom to bangsa mtasa biso to réclame kila rouge likola attention si to la banzoto ko bien ko le cabino abi ba kolonel ba linga biso ça problème ngape la ko linga mobile ya connecteur général o tout mona ngape la bengi général ngala bengi colonel akombo ko mboko ya trafic to ke non ka bongo Mania tu continuer bon nenge na cercle qui ndo bi ba ki ban cercle et tout ban cercle qui biso to ngana ndo te kana ngana ebika peut-être ezaka batu bo sa mukam na bango et tout biso to zena terrasse ba client musupe bazalaki et tout kande ezalaka mais du coup tant Odia kiti parce que Odia tanga ye au sorana voisin nanga zalaka Francis Salumu voilà au sorana Francis je te salue azongi déjà abando Odia ye au sorana Francis Salumu
du coup ton au dessus son français kei au des zongi au des qui est pas sous ce qu'on a retour il y a odia kotimba mona kati donc kotimba kati tomoni continent bango akoti maman alandi odia on a besoin na fivette avant d'akia na a besoin na yo na ye maman fivette odia ngana bisi odia pesa nga sac na téléphone ba fivette ba kena odia na fivette donc ba kei bati fivette zongi fivette kuta longa ba on na maboko sans que bazaki na ba distrait fivette longa ba on na maboko tomoni ba moko allez ba yo ko zonga donc ba zongi ngana vandika awa donc ba zongi na bi na présentation on dirait le Moïsa na ye ba qu'est-ce qu'on attaquer ba client mo ba vendre pas Salomo fille moi azaki on est mwindu ba otu na présenter vous azaki na mobali na azaki na mibali na ye ba moka yebisi mibali ne mo ba pété ba bi bino ba ko sala ba enquête na bino biso to ba client to yo vendre na terrasse pour on de tout na biso maman parce que azaki j'ai compris que na bi atam susu ba yelinga ozomona na longwe j'ai un Mitterrand ikini que je sali abenga na téléphone na bando solo nanga na opusa malé na telemi siko kuna na otala bango ndenge ba garçon na ba pété bino ba vandi ba otuna biso banquête na bino tali biso te ba sali loka bongo mbala moko ndire batidi ke photo maman ye mo kondia bango azongi pa ba client ayiko biso ba client bo excuser nga ba moko ba simi nzela ba kei et par rapport à ce que vous avez dit, par rapport à quoi? Ce qui est Charlie, c'est que Charlie c'est que Charlie na finga okala na lobela okala na kipaka osute po bozana bino ba succès te to comprendre na kote tangu fiango ba teli likamuke to la raison bata ba parquer kuna ba benga vie e ba ibisi na on se pardon mbongo enveloppe la bino zawa bokanga bisoka bana na bala la enveloppe la bino oui oh ba paradis bazakena sur place okipa kamlo sondele kala bokanga bisoka bana na enveloppe la bino zawa to pesa wala besoka na bongo et ça la bongo c'est que comme on koti par rapport à quoi ngani na zabo na uti na ngai na matanga na kufela titanti nanga na ba stress nanga na pe na ba colère nanga ozo comprendre na ba stress nanga za makam nanga kombo na ngai koke kokota na liste ya bato oyo zo lukisa pona nini te balobango l'infraction est individuelle ce qui odia mutu bona poso kanga ko de bokanga odia so bona poso kanga nora bokanga nora boketa kombo nanga pola lisanga na kasho na kimutema mabe na yo Charlie na na finga Charlie Pointé na finga était pour ça na finga na finga kitoko makasi pe correct ozo comprendre non na finga était na tani na palmarès na ngai ya be mission na moni mission mo te ke na finga ya zate comment ça fait tu ko ke za kombo na nga o ke kokota on na liste ba tu po ba kanga nga ba souffrir nga na makamba mwasi na yo wana o ngindi ngai ti matange bandi ti na sisi matanga nanga est ce que ngai bokota na ba date wana nyoso makamone renyaki so bomone elongi nanga na lobango bia bato batala biso ba bazoba te batala soki ngai malika na ku même pas retourner be soki ngai na salle mission na kombo ya sujet ya Charlie na mwasi na yeba tiki na miniature te ba fara rouge nani est ce que ngai mania bomone ke elongi nanga to za mikolo mutu soza ba stress na ito za makamune ko linga to yo pesa likamo bo na finga Charlie bo to na bina finga ya otinda suba soda ba yo kanganga et puis quelle audacité ya ko pesa bato adresse ya place nga na luka mbongo nanga Charlie yo lesanga Charlie yo letanga te attends o letanga to za jigolo ko to na ndaba ya poto po bala chumba sombo jini na basket allez oyo baby sa pesa musala nanga eza wone comme to en état de droit. Toi un état de droit, toi un changeant déjà régime. Toi un état de droit, toi bino la service to ke bino ba relation franchement. Bino ba relation to ba basi na bino ba na mbongo, ba pesa ka bino mbongo pour ça n'importe quoi. Charlie o lesanga te, o letisa mo nanga to foot et que ça ta mukoloma wote. Mukoloma ko peut-être indien nanga na le canon 5000 francs ou 2000 francs. Faut arrêter franchement. OK, ta comme nanga kuna nini? O mona ke longi nanga c'est quoi analyse? Au moins qui makamu na bino te bandaki ki jigolo au moins longi na sali comme na na tako ka soute na kiparote depuis to comprendre to kanga ba voix sa vigili manganga ba loba ke bo finga ka fali po zo makambo na loba su masolo na ote OK te comme na ko instance ni olina fingo siko po OK kangisa nga susu po pesinga pena kanda comme na ngeko tukuna par rapport à quoi et puis on ciblé place au bobi ke ba si ba oje bayaka sala l'émission bayaka sala l'émission inutilement te bayaka ba ko ta mbongo ba mela ba consommer ba bi ke za place muninga luka mbongo de non sala l'émission na ngame na ba consommer et là on a yebi malika na vie na ngai et da défendu soldat
na tenue akota na kati ya bar to boîte de nuit. Est-ce que kasi te ye ya mwasi na ye wana nga na yebi ata kombo na ye te na yebi pe bilongi na bango te soki yende lokwa aza na finance aza na mbongo ebele nde azolesa basoda azopesa bambongo na misuka nde oyo otoloba ntongo babengi baoloba bongo bolalisaka bana wana biso tobakisa bino mbongo heureusement pese bato mabe baza moto amalamu azangaka te oyo yemo ayebi moto adefende ti likambo wana esila ozo comprendre soki ote kombo nanga mpo balalisanga na kasho mpo na etension nini nafingi yo nga na lobango na youtube omutu okangisa ngai na youtube eza moto oyo nga na fingaka oyo nga na fingi afingaka nga te baexemple eza benesi bafrank stemai batieri mobaya basintia kapache bafingaka nga te bafingaka yo te me bafingaka te bafingaka te moto afingaka te ngai nde naza boye nalobaki yango na youtube moto okangisa ngai ezaka moto oyo nga na ye kofinga sanke ye afinganga ozo comprendre soki ofinganga nga mpe na yo ofingo soki oselingi miso baépisode nga mpe na yo oseli baépisode ozo comprendre donc naoloba boye parce que nazwi ntango naosala bémission te nana bamessage bavoice ya saratola na whatsapp na nga ezamba basuka saratola komela nga okomela nga na sens nini yo to kozwaka nzoto na minene yo kotia na kiti wana otie caméra mpo oinsulte bato oloba makambo oyo bakoboya motu wana kutu mpe te mpo na yo oyebaka te basero oyo oselaka bato natanga kutu ata voice na ye moko te namonaka bamessage oyo akoma saratola nga mpe na camarade no te oza fille ya hypocrite ya motema mabe bavictoire ya bombaski tovoyage na bango na kabose ya matadi yo okenda kotonga bavictoire nalobango na youtube olobi tolia te tomela te mpo oza hypocrite tolia tomela tokenda matadi na kabose tovanda hotel moko tobandolamba biso biloko tolia tomela obosani mpo oza hypocrite oza motu mabe nde soki aokabwana na bato akoma na bareseau tolia tomela te tolia tomela na boya nde vi na yo mpo oza hypocrite oza songisongi na kindumbu bando otambola na nzoto soki nga na osola na bavie na ngai yo ozokanisa bango mibali na ngai me oyo bakushaka yo ozo comprendre tokende wana ndenge bien wana do okomela ngai te saratola wana do okomela ngai te tanke yo ovandisa nzoto na wana osalelanga bémission wana do olobela ngai te bino bona barelation bino tanke bawana na kati ya famille ya fati beton te bawana barelation te bato ebele oyo bakanisa bosimba bango te basimba bango abibotamwana félix neti yoli yandi yo mwana ya kinsasa oyo masakatolo yo kobangisa na kinsasa oyo yo toza deza liso tofingaka nana yo kasi bato bakotika na espace toloba no yo moto obangisa moto te wana mutu moko te yo kobangisa na kinsasa osara wana mutu moko te bani bakolonelo babimana wana biso toboya olobaki toza na kingani toyebana kingani nga neti carmel oyo nana tanke te nalobaki nayebana mutu tele boye jamais mais bino ko bango mosala ngo na nko tolasa neti yo ala nzoto oyo kolengisa colonel moko te to général moko te bapesi oka devant longola bilamba so colonel abikasi bon nalingi nakotela longola bilamba mais colonel ena okima tala nzoto ekai oyo nzoto asali te nzoto asolo ezala mbala suka ozala ozokomela nga ozala bongo lokomela nga akomisika akomisa alors bino nyonso amour namonaki amour aye apostaki donc akomeli bino nyonso akomaki ngai akomaki peut-être apekisa ya bino mpo bokota mpe mobali na ye mobali na simbasimana na falasa mobali wana mobali lisanzala likele wana mobali dengo wana mobali batanga mibali batanga ye na bibo okotuna ku question na te okotuna question na totala te fo mona nani Sarah fingana na question nana te basimba micro et puis oza moto okotuna question na te tant que Sarah to la finga bato yo yebi te que Sarah to la finga na bémission otala ngote pendant des heures du temps pour me cela mania na bibo na YouTube oyo moto okangisa ngeza moto oyo nga na fingi sanke ya finganga bien lokola bateki mombaya natangi bakombo bafrank stemai bavie na nga bavincent tulise bango nde so nafingi bango baokangisanga mpo bafinganga te mutu tu oyo nga na ofinga awa seka ye bafinganga soki charli prese na ofinga ye po aketa kombo na ngai na mokama te na likambo oyo nga nasala émission te owani eza banimporte ko bongi bolakisa biso nini bino bawana basi ya mbongo bino bawana basi oyo balandaka bino balandaka neti yo charli prince mwasi oyo neti alandaka yo charli prese aolanda oka pota mosusu mwasi wana aza na nzala mobali na poto nakishasa nango ozwa moni sikoyo charli prince nakofinga yo comme ça oyo okangisa nga lokola olingo obebisa pese nanga lokola bino bokomela barelation lokola bino barelation na bino basimbaka bango te ebele bandima teke basimba bango bakota baprison tokotala kasi
Voilà, je crois que ton chose a vraiment quitté au côté et du coup, Mania, Azaro Tomboka, ou Tomboka, parce que Mania Azaro Tomboka, ou Diapazaro Tomboka, le problème est que ceux qui ont mon net pour n'angaï, soi-disant que Carmel la petite n'a eu bengi, Carmel, la petite n'a pas eu de bête en aboye. Ta logique, si tu vas aller sur la une des trois passes dans l'Élysée, loin. Ah, ça va faire l'autre. Solo n'angaï, tu as déjà fait 12. Oh, des gens atali singa makamuna ba makamba fi wana ya fi wana wakangisa biso ata afinga la bi fi wana temena ko dete fi wana mo mtesinga makamune Charlie Prince yo ko betanga 12 fi Charlie bi on bino bokombo ndenge ni nawo ko e bana bakonzamba ko tendeni oh butaka biso me mal à l'aise yango bino o so nanga mo betanga 12 vie c'est que faut mériter au moins toureux faut e bisa batuni ba memanga na ane c'est qu'on mériter ngala pesa ko respect mais yo pesa nga respect on nga sukuta meminga kana présenter la société na ina kila mwana anakuwa mtabomela kama pakala nga dana bengela kyo batu na yo papa bangura na yo bakamaka na yo bachiwe sta ko sala bango ngana mnguna na ote ngana tina ka sala nda kuna ote antoka ko lo mbo ami jwele oboni ko za te exemple lokolo papa mboma comment possible yo ko tricker nga sola na yo via wana lobi yango ya mbali ya mwasi na yo wana oyo finga ke pana nga o vanta ngo isike nga fia na nenga salaka azaka saito zanga ba tak aba minu dia Charlie yo na inde 3 yaya mwasi wana bengo garçon na bengo tuni yo olobi bakangisa biso na nene bikutu surtout nene ya wana bakangisa biso vie Charlie boni boye ko ya problème nini ya problème nini comme comme ça l'état ta babna boye na continuer sa mboko yo banga biso te ba eta mutu moko te to zaka na droit lo ba tinga bo solo na internet na lo ba ka vérité ko so nga benga bato ba défendre nga mutu nga ko ya obanga tata ki oui quand même na raison au moins que na kene na pas jour ngo na tena na raison nga na biso ba preuve laisse-nga likambo na sa innocent mais yo kero ko nzimba bakangisa ngana nene ya kasi pour elle le za ki na émission e bonga teta ngai to ye kana saba bolingo na ba mana ne basi na nga zana problème kuna et la vie privée na peut-être voilà je crois que to koki ko clan na biso na likambo oyo pour la rencontre Clovis sans frontières babi ba maître au senti que maître attaque likolo ko le kapatu ba général ba humble biso tanga bakoma na bonto na ko benga jamais mutu nga bongo na makamna nga bêtise boy c'est que so na benga maître Clovis ko sa frontière na benge na likamo na ngolo make nzela ya prison zo memanga nena te allo bonga famille de la tête tata mama te nena ko benga allo maître Clovis sans frontière ka habitué o no benga ete sala tu kanga inenga za tuka meminga na parti o komi munguna na nga sina kufa nga na kutu bosala nga na mo ba mto bomela nga ba parala nga na kelenga la kata vi o bosala nga pina mo bimadala benga belise lwambo basanga nga beaucoup de respect benga bana na boduka ba ebisa yo soki o nga ko ba l'intérêt faut mériter autre na mutu charge faut même charge na yo au moins le loko va singa pendant 4 heures du temps comme o tata petit nga Carmen to sonete mon nzima o bonene pe saloni nene ana saloni problème ni na nene ya problème ni so nene afinga ka fa nani fe yo finga fali pokela binoka problème ba ke surtout nene ya wana poni boye ko vie wana vuye comme na yo même jour on benga la paquet tangi comme na yo Charlie Prince ya papa mi pose ko pesa pour non respect ko o pose pour non na tout lingo créer mais tout pas problème o boni boye ko Voilà, je crois qu'on peut clore avec ces sujets ici. Tolandi, c'est quoi vraiment là où l'actualité nous oblige à faire un nikina nanana et donc continuer kaka. Non, nikisa kweya motima fale sana na ketop. O sara to zo sa busaita za buzo ba bombesilité. Ya ta sali nyoso ba bimisa la bango za menana. O ko te nikito yo sara to la mabe. Tala long mabe fia solo, fia mbiji. Ta mi juele o yo zo mi mona do za so fele ndaku no. O finga na za mninga no. Na po fele pasana na ke yo. Ta mi juele o fia tel so temi sola mabe, sola liputa sola zei. Yo to sana yo. O busete na zoba keno bo komi ki sengton. Eken to keno to songa yo ko o zata mayele ken. O amayele ken. Ken yo fa mutuna yo ken to keno na mabeza to keno na mabeza ken loko yo sali wona zalaka. Ken abi batriquer. Batriquer papa na ni ken yo ko bisa malobo mebe pona nana. Yango pesi sarato la ba porte fongoma. Sanga makamusu sarato lo ba keza yo. Mais ken on se comprend tata ko tanga ngote. Maela te mukaka te te mutena mutuna zate. O ko te nana. Mais si on a no kesa sa nana ke top. Ya mobali na ikabu ya kutaka na poto pona na mtaloba. Kabu ya ke na poto pona na ebisi fali. Fala respecta moi sine fala banga moi sine fala linga moi sine. Bino se botina le bi juele. Muto ko sanse fali motu fali mote mazate. Ken abi batrika ki. Atu batrike. Bo ken pesa sa. Atu batrike. Na ken na
kofe ukero kero safa passer na kabila ko chi mais pas fali bo sara bela nga soule suba zong sika ken siko to balu ah tiens c'est na ndenga mabete suba ba zong sika non suba zong sika ni siko ko mabete simu so yo saka na bango na ken asali mabe manya ata vie na nga na be ya kala mais photo lo ba so sali mabe ko ken pe suba se mabe ko lo mama batu photo lo ba na to ça na clair ken o solo li mabe nga na lo ba lo to solo li mabe que ma belle soulève pas une seconde. Quand il y a quoi des barreaux pour la ketchup té. Wana moi si ya patron na yo. Ali ya mbonga nana, ali ya mbonga nana. Mbonga ya fallait ça mbonga nana. Mbonga ya na ka to ka ya mbonga nana. Ya tata bango na mama bango. Boni boyeko boni babanga bino ba interest bako banani. Mi juele patron kuna zate. Biso tu ba semba na ba semba. Muta tonga immeuble bo zate. Bana ngo bezo beso funga mbanga na no makambo wana. Ken na yo de se fonga ken. O de se fonga. Manya to leki na yo meka un peu ko fana na ken, ozwa te o va na ken, bo passa baton ebele na ken. Je sais pas, atu aucun na sali. Tu te dis quoi? Asali mabe bango manya ko lo basali mala. O mi lo bela neni. Peut-être ken était envoûté. Envoûté. Parce que ken a mela ke belé. Qu'est-ce qui a poussé ken peut-être? Bon, au moni et là on a ko lo bana mambo ken. So na bi ke na encourager ken c'est que na kosi pe na za hypocrite. Au moni c'est que pe na lingete parce que mutu pa ba défaut na e. Donc na moment où ça ba défaut faut qu'on reprocher directement. Pas comprendre que on a ça que ça mabe. Mais moi je pense que ken déjà ndinga za reprocher na plusieurs personnes. Na minute yo za reprocher na plusieurs personnes. Ozomona. Donc bakisa kate. Ozomona même atabata F victime parce que bafandi bango mpe bayebi ke na soli mabe. Donc ça dit c'est pas la peine biso beto yo bakisa lisusu. Ça dit photo le baka ke non ken a soli mabe mais je pense à ça il y a une vidéo à s'excuser mais au moins ni mutu na vie hein. La kacho te. Au moins ni mutena lo ba odia. Ozong c'est lo ka fali aloba ki na biso banene bakenda sa bombaya. Lobi muta ko toucher na bana ngana mwasi na nga guerre wana tati suka. Ça veut dire bazong c'est longo. Bazong salongo ken, bazong salon sarato la moi si salité. Mais au moins na minute hein. Au moins na minute ceux qui te bito en ni na otoloba. Ceux te bito encourager ken à n'intimité. Ozomona, faut te biseka ke to lobeleka ke asali mabe. Ozomona. Na F victime, biso te mto opekisa bango ken, biso te mto lingisa bango ken. Ozomona. Sauf que ceux qui bango mo ba reconnaître que muto ça rappelle une erreur. Ceux qui vont pardonner, mais na yebi ke kolimbi c'est synonyme au beau santé. Maman a défendre ken na bien. Ken ça fait longtemps que la magne mais la vérité. Et ça dit camarade défendre pour mutaza viété. Na auto le bango de ken na sali mabe. Sukwata na gangi na lobi makasi tosani. Aza muta salaire, na aza asala erreur. C'est que Charlie passe à la guerre. On doit comprendre. Tout na nini. Oya Charlie eza consciemment. Mais oya ken yango bino yango biso to loba alangwaki to amelaki to kwasalaki nini ye Charlie za consciemment eza ke na opesa ba komba batu mais ya ken eza muto loba makambo njiro zo yeba makambo loba te ozomona te voilà ozo comprendre o loba makambo mais o yeba njiro makambo loba te yango balo yango na loba ka tout moment batu batala biso baza bazoba te c'est-à-dire avant loba likambo. Il faut réfléchir. Aller dans un retour. Est-ce que makambo na loba na aller na retour et concorder? Ozo comprendre. Kolobaka te pour batu ba mona ke oloba. Kolobaka te pour batu ba mona ke ba yo ka ke oloba. Mais loba makambo batu ba comprendre sans ça likambo yo kolobela. Ozo mona. Parce que na mona ngelo ko ça été que Ken a répondre bongo. Ozo comprendre. Na mona loko ça été qu'à répondre bongo. Na pesa ki mobali okokapeka koloba parce que même naka nikina makambo ezo renia nikina nana même si oza mobali oza toujours na raison oza toujours na un mot loba c'est-à-dire il faut que loba un mot ozomona parce que kozanga koyeba oyo nini olingo loba olobi makambo ebeli à la fois oyebi makambo olobi te oyebi pe sens nango te yango na oto loba soki bato F victime ba on reconnaît pe que na zape ka mutu abunda pe belé mutu oyo asali 40 jours opengwa te na 45e jour apengwi bo limbisi te ozo comprendre voilà otala ka mabete yango na lobi mutu oyo pa asali mabe pendant 40 jours na 45e jour a tombé na mutambo est-ce que bo limbisi te bolamu nyonso eleke na ba 40e wana botali yango te. C'est-à-dire que tu exiges bata F victime te ke balinga ken to basa nini mais au moins ceux qui bazongi sipeka motema sima basa la peka quelque chose ozo comprendre
Donc voilà, mututu azana berère mututu ke na memi kolo. Amemi kolo parce que ça m'a lobo ebimé na munako na ye mututu alobi saki ye. Na guerre, mututu ko ye moko. Ozomona. Na moment o guerre zo sala na nde sanga to lo finga na question. Fallait pas que na lo baninga. Que nos frères na nga komi non c'est l'hypocrisie que te muto balinga mingi basela ke hypocrisie. Au sali mabe mon frère. Au Voilà. sali mabe entre nous. Au sali mabe. Yango mono pesi sanga to lo so espace. Te aopesa te tunangani odia aopesa aotika na bien makamne te ça parce que wana kebisa ke kapa komelanga suna WhatsApp te na ina loba affaire net ba loba ko net loba saratola ya rien ne change saratola oluka azwa mbongo akoka na moitié ata ya demi quart ya mbongo ya compte on nazara nango na comité. C'est pour cela que créer babilo kwana pour akangisa bambongo créer ta linzaka ya compte ya nana linzaka. Ozo comprendre. Mais eloko to ezana inconvénient nango. Ngako to Charlie wana na fingi ete. Makete comme on a liste bato bakangisi. Bon combien de fois Sarato là so ba bakangisi. Famille na zana nango. Na lobi boye nde to za YouTube a mutu to ayebi gaza na famille ya Fati Beton te. O kangisa ngate. So o kangisi na robima. Ozo comprendre. So mutu ba de Charlie. OK kangisa ngani. Lelo na yeka koyebisa ke nde ezabona ko finga na obanda ufinga ya partir à lobby aya suko ko kangisanga parce que no ka kanda nora na pas nga musali ko cible batute o cible batu par rapport à quoi na loba makam na beni akipa ko na yo na basi na ba poto na koma jigolo kuna nga na kipa ko moni nga na makam na bino elong nange lobaki toke ko ta kombo na bakanga nga na la na kasho o yo Charlie o ko sala nini pona vie mwana nga ngala teke katena makam na mona lobete. Vous avez mon balit. Bon, hier, à Kofinga, fallait péder. Dès qu'il pédait, il fallait péter au Kangake. Tout le monde a cabine ma cabezo bimakuna. Vous comprenez? En tout cas, non, rapport na Ken. Non, na kolo bate que na zengi makamba loba. Mais le quoi si ils allaient cambosser hier. Parce que tu as eu bateau, oh, batamité, ma bébé va profiter. Mais tu peux savoir une chance. Ken n'est pas à Moutabunda. Ete yakaye kena tambolaka atena batu oyo bakendaka osombeli bango masanga casier 2 casier 3 casier luka kotambolaka na batu oyo pe oyebi ke tondo ke préparer mission na nga nazala na bino mona yebi ke nokebeta ndika mo boye nakopesa bino idée na nga mutu mpuna na biya émission na moi na osala ngo boye ozo comprendre luko tambola na bato oyo bakobanto obakisela 1+ na baide ya musala na yo toboyi toza expert na kati ya musala oyo oza muta baide mais quand même idée kendaka na intelligence c'est la sagesse qui dirige l'intelligence ozo comprendre luko soko moni koza sage tambola na buntu aza intelligent po bo accompagner bozala eloko moko inconvénience yango oyo ozo comprendre mais toboma ye pété to boma epete to finga epete azaka vie na biso aza mutu na biso il faut comprendre place ba erreur euta po luka bongo eza kwa kaki ozo comprendre soki eza na mutu moko kutu oyo afingaka déjà fali bomeka mpe korecadre mais soki na mutu oyo bosatondaki pa eza lokwa loba ezataka eloko bacubi soki ofali mbeli na mutuozokopo bapoignarde soki okokotela nana te mais quand même il y a un lobby. La sagesse dirige l'intelligence. C'est-à-dire, Luka et Luka Mouto Monica, Mouto Pénez Ramaïle, tout le monde vient Moussou Nabasser, Moussou Totamona Bangot. Après Moutamaïe, le bavier belé, puis Totamona Moutamaïe, les pas au peu sur idée. Idée qui n'est pas correcte. Aux hommes, on en aura. En tout cas, ça lit bien. Surtout, ça lit bien et tout ça. Et ça lit bien. Voilà. Voilà, quel piano, tout le monde s'acharne en tant que consort, petite, bazalaka, bazape déçu comme on a que non vieux na bon. Ce qu'on a mis tout na, ce qui na mort na kata mort na bondé à Saline na bosse qui fait moura, to malika, to olia, to grâce, to l'orage, réaction à yomo gros andeni. Réaction à yomo gros andeni. Voilà, ça va dire baza, banani baza, c'est ça. Ozomona, olingaki hôtel ma voilà pourquoi bango pe babonyo que eza le roi et l'homme s'attendait na ngote ba yé ko laksa mécontentement nango alors en tant que frère en tant que yaya en tant que confrère
Bon, évité prochainement avant le balikam fo mais quelque peu balola le lait. Prochainement avant que le balikam fo balola un peu le lait. Voilà tout cité. Conclusion il y a Niki na lobela. Makamo Niki na na. Ezalo comme amba X na badina na lobela ngo souti. Na ko lobela ngo ti. Po ata to lobeli yango. Mamba Niki na na to lobela ngo ti wapi. Nana ba otika longo ina ndaku te po bakota Niki. Siko to bando lobela ngo ti wapi. Ezalo mo etiko la start ti mukile ekufa. Voilà, Madame Malika, je crois que tout clair on a vu son aïeux. Alors, on a évité Mbote Zali. Oui, Mbote Zali. Merci beaucoup. La joie moi depuis tu très puissante. Merci beaucoup Chancel Mbemba de Midi, l'homme de Kingakati plus que Kingakati. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup Damir Adienne de gros bisous à toi Magali Kambafi à la l'œuvre électrique. Merci. Dieu de Muzunga Zanga tu les kakis. Voilà. Vous avez ma barre à la Bible, Yagi Ewa, Mokonja Grenoble. Yagi Ewa, Mokonja Grenoble, Mokonja 9. Papa Range, Yagi Ewa, Papa Range. Voilà, tout cas, la biche na Carmel. Micro. Oui, apparemment, ça a veillé. Alors, Carmel, au début, nous pensons na yo to conclure quand même un mot quand on va fanatique na yo petit peu mbote. To kabona na biso. Mais on continue quand même. On fallait les gazana, ça va salir les autres, fini nana tout, on s'en a qui pas porter niqué. Ensemble, nana linga fali, nana respecte fali, nana nyo sona eza fali, eza pardon, fali nyo sona eza pas nana. Ce que tu as dit koloba, niki ata bambala lobi que nana 50 ma passe à fali. Oh fala utoko sanga mukamate. Oh fala utoko sanga mu planer mu nanger mu torcher. Nana na ekaka. Et puis ndenge eza wana ndenge abete le ko aneti niki aki na caméra to tozo compter hein tozo c'est la peine 9 mois exactement à démarcher c'est la peine bébé na zemte et ça va pas délire wana ya to le saton pa nana c'est nana maman mo continent ketchup fala déjà le banana ne bord na ngai za nana ba tutu ba sala na yes sara to la belle solo a to sali to fingi nana moté ma fali c'est nana ketchup to c'est ni pour aller. Merci na ba tutu ba sunga ka de la fille papa moi Nzambe babi j'ai dit déjà anniversaire na ngai bon anniversaire d'avance hein qui a mon contact grand mon cousin na 999 et comme on a ça papa range fait sa moté na bien na baka sa mu kalion la mise selon mon cœur papa Louis Vuitton elle garçon complet babi hein car à ce que côté Mercedes abi au dessus avec une ça moi qui ça quand on peut faire bien canon pour rapport à des anavatos soutenanga ta bu fa de top modèle par dire acheter top modèle par tout bolinga kinga kati demi die kwa le kwa za te Chancel Mbemba balobi $100 joa ka ba $100 te oh $100 c'est koza mi jouele que joa o ka bela mutu $100 mi jouele Oscar Marie tous les jeunes millionnaires en kilote wa le kwa za te merci surtout. Merci à tout balinga Carmen au d'abord s'abonner massivement à Carmen au d'officiel TV oyana au coup d'agneau saison à 4 voilà quand des là moral n'angeza bête bon na tene no lo moral à ce talinga moral les a vraiment bien fait voilà j'insiste encore allez vous abonner sur Carmel Odia officiel lobby soutenons nous vivants voilà il faut tous se soutenir entre nous en tout cas vous s'abonner vraiment massivement à Carmel Odia officiel n'oubliez pas aussi de vous abonner sur la Witch Télévision. Et ça là peut bien na côté na mona ta abonnement na côté na moni pe mo abonnement ezali et puis ça rassure ma place ya retravailler encore mieux. En tout cas merci beaucoup na ba onyo so ba dinga la Witch Télévision Laetitia Seke Nadège Mutindi ya Pistis Mutindi ya Nadège moni siko ba non Nadège Mutindi ya Pistis Mutindu. Je dis merci beaucoup à Rudy Seke Leslie Seke Madame Kioba balobi Leslie Seke yoki hein, et il y a Babou Binta. Boyoki. Voilà, alors quant à moi, retrouvez-moi déjà prochainement dans un nouveau numéro avec un nouveau invité, mais surtout avec la même présentatrice, Nora Kalongilaoui, que je suis. Merci beaucoup à toi, Merveille, mon Pouya va merveille, parce que c'est lui qui était derrière cette trop belle caméra. Bisous. Vous êtes sur la Witch Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel. Vous êtes sur la Witch Télévision. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater les informations en temps réel.